Bonjour, batata ba maman, pas de pense école au Congo. Et ça a bien Claude Moutima, émission Baliangando. Ndenge to baka ke Baliangando mokili mobimba. Baliangando c'est état d'esprit. Tous allez à wana Chabani Idi, mon zone physique. Quand on a convalescence, depuis que Chabani Idi ça fait très longtemps. Alors ça c'est la vidéo té. À ça il y a un accident qui a monene, à expliquer plus pourquoi. Accident aux alaki ndengene mais tu ko la mingi mingi to Chabani Idi mon zone physique parce que Chabani Idi mon zone physique. Alors que les combattants ou les diasporas et à la base de l'échec de la libération de la République démocratique du Congo. Chabani a condamné puis surtout à combattre la résistance à l'échec. Il y a base, il y a libérer le Congo, le Congo qui est là, occupation, élection, banini. Et là, je vais dire que nous avons Chabani mingi surtout bakambwana lobby et puis notre comportement ya batu ya est. Tout le monde, mon ami économiste Joël Mabonda lobby que tout le monde la capitale et le monde Kinshasa comme la est Kabila mais basi basila na Kabila batakala parce que le monde spontané les peuples à est balata qui noir bango surtout eux ezala qui et pesa na qui mot d'ordre la paix solidarité o ekarami na jambele ba qui noir ba congolais ba bana poto tout ba buta qui les pas mais tout le monde ba menzolo ba credo na Luxembourg ma batu balandaki ba edo combat ba biso ba baliangando to landaki moi idéologie wana ba mso ba bio leader na pesi poids a pesi mot d'ordre mais tout le monde a béni spontané peuple tellement la balabala dit non ba prière ba nani et c'est que tout le Chabani mo dans zone physique a expliquer qu'est-ce qui ne va pas erreur ni au diaspora ba sali ou bien ba combattant ou ba résistant pour ba libérer le Congo soit ba bazo bunda pona Congo mais avant d'abord Chabani il est dans zone civile. Bonjour. Bonjour monsieur Claude Moutima. Chabani ni donc tu vas payer ta de santé na yo tu expliquer biso. Bon état de santé nanga na santé de fer. Bon, nalekaki na mwa accident mokeboye accident de roulage na mutuka na bukana kiloboko mais santé je suis très bien mais nazana makambo mingi onazo sala de bozo mona nazao bimala ba media lisusu te puisque aussi to mona ni bilongi na media mbala ebele to moni il faut tout changer stratégie à combat voilà les peuples congolais ndenge bozaki omona absence nanga côté ya bilili ezalaki kaka nde bongo nazalaki na absence ya bilili mais na makambo mosusu je suis toujours en forme, je suis toujours update nde bongo na ngi nayebisa bino situation ezokende malamu misala na nga nyonso nazosala ezokende kaka bongo très bien voilà. Merci Chabani Idi dans la zone physique. Mais avant de jouer un titre, la bus échec il y a libération Congo, ils allaient dans la diaspora, ils allaient dans les combattants, ils allaient dans les résistants. Nous sommes en train de se combattre dans la casse, même la PP Moko, ça marche, la RCK, ça marche, la plateforme, ils allaient épeler à CAF, ça marche, mais ils ignoraient Bango, au lobby, ils allaient dans mais d'abord, nous sommes sur une situation en général et puis en particulier par rapport à mboka na biso na tango to comme dans temps d'élection. Bon, nakolobela tokobandela nano sujet à titre puisque bande kuna biso bakolo baki toza HS hors sujet par rapport à titre ototi to bwaki lelo. Bande kunanga bana nyonso ya kolo Congo boyo kanga très bien. Na lobi échec ya libération ya Congo ezana maboko ya diaspora pona nini. Omoni nzambe alobi lokolo oyo ebimi eza lokolo eza na bénédiction kobima na biso boye eza ya pamba te eza na bato bazolela baza bamillionnaire baya na poto bakota Canada bakota États-Unis Australie baza na chance na yango te mais biso ozomona obetika mwa loterie moke boye oza awa eza bamillionnaire Nigeria banouveau riche bazolinga baya kote oyo bazopimela bango bavisa na makambo tu batu ya ba pays ya Asie oyo eza ya koloba te makambo nyonso oyo boyebi mais les Congolais ba tribu nyonso oyo 450 tribu nyonso eza na représentative na yango awa place tozali na diaspora nazoloba mpona nini omoni soki bosali komba eloko nyonso ozosala soki osi omeki omoni stratégie wana osimbaki ozwaki ezosimba te il faut bandela stratégie mosusu
nalobi nazo aborder na situation où il y a ba marche tout ça là ba marche ebele depuis Mobutu ba mususu bakota période ya Mobutu basana no ba jeune lelo suki komi pembe na diaspora ilo kwa na isimba kite mais Laurent Désiré Kabila yaka puisque ayaki azaki na bibundeli liti oya saleki yango malgré azaki na ba ennemi o baza ba ennemi yango kalelo mais alongaki puisque l'adversaire oya azaki na pouvoir Mobutu logique oyo ba memelaki nde logique ya azaki nango puisque moto ezaka kaka moto tozokoli na makambo ya lelo. Mes chers Congolais, situation awa ndenge tozana diaspora awa biso tozo mikosa on est distrait toza awa kaka ya kuswana swana ba journaliste mibale soki yaza kaka confusion mokiwe puisque babute eza na mesa moko etika kaka tata moko ya komi bouger ata un jour moko te soki journaliste moko aza na conflit et komi biso nyos moto na moto aza na bato na ye bazozo wa parti na ba soki aza politicien ya Congo en opposant aza na ba problème tel moto na moto akomi na pare ya bato na ye baza na sima na ye nde nazoyebisa biso toyebi sansi ya komba eza ndenge nini nakopesa bino exemple ya moke omoni bato oyo tozobunda na bango lelo parmi baza bato oyo banyokola biso na deuxième république nakopesa exemple ya Papa Honoré Ngwanda. Papa Honoré Ngwanda ayebi stratégie nyonso ya makambo oyo ezoleka na Congo différence ya régime oyo Papa Honoré basalaka na oyo ya lelo eza kaka différence nango eza ndenge nini eza kaka place wana puisque bango bazalaki na problème ya kokipe mboka te problème na bango ezalaki kaka bazolobaki eza kaka dictature oyo eza occupation bato baokipe mboka Papa Honoré babomaki souverain primaire te bamanifestation ezalaki osalama ata bazalaki opekisa koboma bato na manifestation ezalaki te oyo baenlèvement ya komema bato kotia bato na bazamba kokata baparti ya banzoto ya bato bakome kozwa baorgane ezalaki te soki papa wana azoyebisa biso boye mes chers Congolais tomitala likambo oyo eza na mboka na biso il fallait soulèvement populaire nde ekozala kaka eloko oyo ekotinda moto oyo abanga biso puisque makambo oyo ya bamarche tozosala poto omoni baoyo nyonso bozokala baari Michel banani ba Belgique nyonso wana ba France bamboka nyonso wana ba États-Unis basekaka biso puisque bayebi bango nde batelemini makambo omoni soki makelele ekomi na ba province nyonso soki oyoki makelele ekomi na ba province nyonso likambo wana esalamaka emonanaka ke eza likambo moko ya bosolo na moto wana oyo ndenge azomona boye akomona situation ekomi mabe eindi ekomi mabe akomona ke bato oyo basi batomboki ti ndeko oyo akobanga biso mais situation toza na yango lelo eza likambo ya mawa biso tokanisaka lite ezalaka kaka kotelema na bamedia ndenge tozoloba awa lite eza kaka kotambola na balabala oyo tokokende place moko te tala toza awa ndenge nakopesa exemple ya moke naza na mwana na biso eza mwana moke eza ya baserie ya ba 2000 bata ya kobota ya mwana wana apesaki ba exemple moko asalaki na YouTube vraiment ezaki argument moko eza convaincant azoluba boye tala soki omoni na fin d'année mbongo oyo totindaka kosunga bato oyo baza na mboka eza ba milliard environ 7 milliards par an mbongo ezobima na poche na biso mais soki tolingi tosala tovanda na se bato oyo ya kotize mbongo biso tozokanisa tozozela kaka oyo baliaka mbongo ya Congo baza wapi bango bakotize bango bana basi basilisi vi na bango bana na bango bazotanga na bapoto baza na baizine baza na baferme baza na stress te baza na premier côté biso tozotinda mbongo na Congo bato oyo baza na Congo bakomi deja bibembe yo ozopesa moto biloko ya kolia asi akufa na ye olie ya kolibere ye azala kaka ye moko na liberté abanzo milukela ye moko
soki toyoki moto akufi biso nyonso totelemi ekomi na bareseau sociaux kofinga kosala nini oyo tokotize mbongo ya kokunda bato na Congo ya kopesa bafamille na bo biso toyedaka kaka soki moto asi akufi soki moto akufi nde biso tokomi penepene tokomi na amour na soki posali organisation lelo tosala ya mwa eloko boye ata bokokende na bamarshe wana bamarshe kaka bitumba moto na moto azolinga azala président moto na moto azolinga azala responsable vraiment bandeko na nga na utiliser exemple ya mwana na biso wana eza exemple moko ya bosolo peuple congolais totika makelele tovanda na se toyeba nini tokosala adversaire aza mobomi na kopesa exemple oyo ya lelo ya baelektio eza na mboka tala makelele oyo lelo IDPS aza na yango tala makelele oyo bamatungulu bakamere oyo nani baopposant en général biso toza distrait po tobundabunda na biso chaque opposant aza na moto na ye tala Hippolyte Kanambe azopousse bino azotia bino boza distrait bobunda na bafertilité bosalasala badeba ya pamba tala mituka oyo ekuta tozaki kokanisa wana eza baéquipement ya seni oyo amemeli bakongole mpona maponami mpona baélection tala minduki bino boza kote oyo boyebi nini ezoleka na Congo bino boza kaka na Kisasa bozobeta bandule malgré souffrance bozokota na baeglise na bino komema mbongo na baeglise mais soki okie na este oyo likambo ya beni nde bozoyoka toza na bale ya ngando na ere oyo awa toza awa na émission awa nazwi call ebimi na chaîne de mitumba toza na compatriote na biso kuna eza environ 3 semaines environ 1 mois boye ezokende Hippolyte Kanambe na Paul Kagame renforcer ba troupe eza 5 bataillons bato oyo bayebi effectif ya expliquer ça non Chabane 5 bataillons donc bataillon moko eza na combien de personnes pour comment 5 bataillons ngana yebite oyo donc tout bataillon organique vous avez 600 700 personnes biso to yebite e onde nazo yebisa bino puisque bazokota na ba nombre de personnes ko ba bataillon ba ekosala nini toyo kana ngeza nazoloba ngande mukulu masolo ne nazotelema awa oyo kanga très bien oyo ki omoni Hippolyte Kanambe asala kaboyi puisque bino bozovanda na kini boyebi stratégie Hippolyte Kanambe te Hippolyte Kanambe asi amoni ki est nde place ekomemela ye mindondo après avoir na baéchec oyo ya misala na ye oyo azosala ya baélection asi ayebi déjà boyokaki très bien tango fort au moment tango fort akitaki kuna na bagénéraux ebele nde bamemaki basoda wana 5 bataillons wana eza na chaîne de mitumba côté ya baminembwe place wana oyo barwande bavandaka na nde bahélicoptère ezaki okita kuna na moi na butu bamosusu bazomata ya balabala ya makolo tina ngomba bazomata babataillons ebele le militaire ebele bango barwande nyonso balati kaka bauniforme ya FARDC au moment où tozaki na bala ngando awa akozala témoin na ngai awa phone eleli en direct na mboka na biso patriote wana azoyisa bino bazoyisa boye bahélicoptère ezokita na eza bahélicoptère ya Monique ya MONUSCO donc MONUSCO lo travaille na Kanambe MONUSCO nde azokitisa bahélicoptère wana bacivile nde bazoyo hélicoptère ekei ezokitisa bato balati bateni civile bazokita na minembo nde bato baza surpris bazomitu na MONUSCO bato wana azomema bango wapi kuna bakizokende osala nini nde nazobisa biso oyo biso kovanda kaka boye occupation ezokontinue biso kaka kobundabunda ya pamba nde nazoyebisa bino bokomona décembre oyo élection ezala te este bitumba moko ya monene nde ebandi lelo au moment oyo tozoloba awa tokozala bitumba moko ya monene tokoyeba nini makambo oyo place Kanambe azomema biso na likambo misusu na lingi na silisa ye soki ayoki résistance na est place wana memaka basoda tumitu na question pourquoi ba 5 bataillons wana soki eza ba FARDC pona nini bamemaki yango na benite na awa nazana information mususu eza na problème ya biso bandeko na biso oyo ya bloc ouest bino communément mieux ka bakino osala ka erreur oyo
ya bozalaka na complexe ya supériorité soki oyokoli swahili ozokanisaki bato bakozwa yo yuma na kote moko boyoka ngai ya mabe te bino nde bayuma puisque moto oyo alingi koyokola minoko oyo nde aza yuma puisque moto oyo aza ayebi baminoko ebele oyo nde aza moto aza avancé puisque aza éveillé eloko nyonso ekolobama koyoka eza na exemple typique eza mwana mwasi moko asali video epai na biso kote ya babeni ezalaki chauffeur moko ya biso ya este puisque kote wana balèvement eza ebele bakoya boyi bazwi village mobimba bamemi nde chauffeur wana bamemaki ye kokoma kuna akutani na mokonzi moko ya basoda chauffeur wana bandi olenga alobi nanga na kufi militaire wana ayebisi soki azalaki colonel soki azalaki major soki azalaki nini ayebisi te nga komema yo kote awa na kosunga yo kotikala kote awa te na memi yo awa omemela nga ratio ya famille na nga kote ya beni na bamatiere premiere oyo naza na yango tokolibere yo ti ndeko wana avandaka place wana place avandaki bimakambo oyo amonaki ezalaki ya koloba te bato baza ebele na mibali na basi na bana bato bazokanga bango basinga na bakingo ndenge bomonaka traite ya banoire oyo tomonaka batalisaka biso baesclave ndenge omonaka bameme bazokanga bango na banzete na basinga na bakingo bamosusu batumboli libulu moko ya monene batie mai na kati wana nde bato bazotelema na kati ya mai wana ozomona no place ndenge azalaki ovanda wana ezalaki soki 1h du matin to 2h du matin bayomoni boye Hippolyte Kanambe abimiwa akoti wana na gouverneur oyo ya Nord Kivu soki azalaka Paluku bakoti wana ye amituni awa Hippolyte Kanambe akomi kosala nini situation ezosala meza nini voilà nde nazoyebisa bino oyo titre tolance awa lelo ezokolobaka biso toza baresponsable ya lite soki tozalaki bato oyo tozomona mosika makambo oyo Honore Ngwanda azoyebisa biso Honore Ngwanda aza moto oyo asalaka na systeme ya makambo oyo ayebi nini makambo ndenge esalamaka me biso tozomimona kaka kigangi omoni soki lelo babengi yo organiser manifestation ozokanisa yo okomi déjà politicien yo oza kaka organisateur rassembleur oyo akobenga bato place oyo bato bakokutana soki koyina manifestation ozokanisa oja okomi politicien yo oza kaka na groupe ya pression kosala pression laisser la politique aux politiciens eloko oyebi te vanda na se oyokola na tala boko bakongole boye biso nyonso toza na bakelasi tozokanisa ke tozoprepare badiplome tokende okamba mboka nini tokende okamba il faut totika badiplome wana tokende na ndako tokende na mboka toyeba nini tokosala na soki tokende na mboka te tobouge bapoche na biso bakongole nde tozawa ne fils que $1 ekosala différence tala mama oyo ya biso mama Justine Kasavubu bopesi ye titre ya pamba na ye mama Kasavubu akokota na échec oyo ya biso ya diaspora puisi akozala kaka moto ya baréunion ya pamba sans toutefois action. Merci Chabane il mona zone fils expliquer ba moi mais ba comprendre mais sikoyo biso to mona ki côté na bino kuna pe makamzo ke bien oui capital et comme kuna po mibali te baza kuna côté ba kino to ba basi bazali belé basi apatande ko koma dera asa kolobana deta kabuya mais sikoyo solution ya kotumba sikoyo to bane ko zapi ya kotumba pe tuki ndengene oyo nde erreur bakongole to salaka bino bozokanisa lite ya libération ya Congo bozotikela ya kutumba ye moko ya kutumba za moto moko aza na unité na ye conseil na kopesa ba congolais ndenge toza na diaspora na ba oyo baza na mboka na biso moto na yebisaka bino chaque jour na émission ya Balangano moto na moto ayeba okombola ndako na ye avant mona bosoto oyo eza na ndako na ya moninga na yo okombola ya yo likambo bozoloba ya kutumba ile le sel mboka eza monene place azozwela ba resistance nde kote wana ozomona ba 5 bataillon o ba nani Kagame na Kanambe batindaki tango foro amema basoda kuna na nde ba information nazobisa bino awa soki mouvement oyo resistance ezala na ba province nyos makelele ezala partout lite oyo ekozala très facile exemple mosusu na kopesa omoni nini ezo Hippolyte Kanambe azala na maseki eza pona nini ba service nyonso ya recette wana nano eza paralysé te puisque place soki makelele ezali
moto ya kufuta mai ya kozala te, moto ya kufuta biloko ya douane ya kozala te. Omoni bon bino bozovanda na Kisasa, bozozala na Katanga, Kasai, Kisangani, Manyemba partout ba province nyonso wana eza calme. Bozotikela kaka est nde atelema na résistance. Est eza mosika kokoma na capitale. Ye azomona kaka aza calme kuna. Il fallait soki makelele nyonso wana ekomi na bamindele oyo tolobaka topesaka kaka responsabilité bamindele nde bazosala makambo oyo tozomikosa. Soki bamindele bamoni ke baintere na bango ekomi ya danger, makambo oyo nyonso ekomona ke Hippolyte Kanambe akobanga na akomona ke makambo si ebebi. Mais soki tovandeli kaka libération ya bacostume, libération kaka ya kofingana, libération kaka ya nini ya pamba boy oyo ya bamarche tokende ovanda na ambassade tosala basitting ta ya basitting esi ekomi bongo sikoyo bato batokende baélection Shabani idéologie na bango nini parce que diaspora balingi baélection société mais bapolisi bakende baélection nalobi boye Congo wana eza ya bapolitisien te. Nakopesa exemple oyo lobi awa napesi mordore na bapolitisien. Depuis Congo ebandaka Zaire ebandaka toyeba parti oyo ezalaki efungolaki bato miso ezalaki IDPS apronaki politique ya non violence. Na mi pose question bino bapolitisien bino nyonso bozosala elite na Congo, bino nyonso bokomi na idéologie ya lite non violence wana eza bobangi na mususu bakolabo baza na kati likambo oyo nakoloba boye biso bato ya diaspora soki boboyi ba élection nini eloko nini ekosala koconteste ba élection wana. Mes chers Congolais, résistance nazoyebisa bino na oyo papa ya Honoré Ngwanda azoloba nani soulèvement populaire soki tomi soulever Congo mobimba. C'est pourquoi nous tokoyeba ke bato oyo ba comprendre lite oyo tozana yango. Mais ko vanda kaka na poto tolobi toyeba élection ba politiciens wana bazana force te ba moni ba kende kaka bongo ndenge ozomona ba mususu ba ndimi ba machine à voter ba mususu ba lobi ba mususu ba ndimi sa machine à voter za tokende ba élection ba mususu ba lobi tokokende na ba élection to ste sa machine à voter na kobandela côté moko ba oyo ba lobi ba okende na ba élection te sa machine à voter ko condamner bango te bazana raison na bango puisque bayebi Hippolyte Kanambe aza moto ya fraude soki boke na ye na ba élection boye ba dégâts kozala fraude kozala voilà nde likambo batelemeli wana tokoti na sujet oyo ya bandeko na biso oyo balobi machine à voter pas machine à voter ba okende ba élection na bango baza na toro te puisque Hippolyte Kanambe lelo azobunda eza neti guerre psychologique na situation ya élection boyebi ba Congolais biso bino nyonso très bien élection kozala te na Congo yezaki eza piège oyo azosala puisque ayebi bino bokondima te kokende na ba élection na ba machine à voter. Il fallait soki akotia ba machine à voter wana au moment où bino bokotelema bokende ba élection te akozwa raison ya koloba omoni bango nde balobaki ba élection puisque ayebi bino ba Congolais bozaka très fragile soki balobi bosala ba négociation bo former gouvernement ba mosusu o nyonso baza côté oyo bakokota na gouvernement wana ba oyo bakoboya kokota na gouvernement basala politique ya chaise vide bakozala libanda iye problème na Hippolyte Kanambe a poussé kaka eloko ekende kaka azo gérer temps voilà nde na yebisi bino boy ba oyo balobi bakende na machine à voter ko condamner bango te puisque bayebi bazana ba élément na bango bayebi Hippolyte Kanambe mapona mekozala te nde bazo linga ba mema ye na suka puisque bayebi akoboya voilà nde ngana yebisa bino bongo bato ya diaspora ndenge boboyi ba élection puisque biso toza na mboka te toko voter te tokota na masolo ya ko armer ba jeune na mboka moto na province nyonso abimi to sala effort biso tozokanisa ke ba grande puissance ndeko pesa biso minduki tokeno bimisa Hippolyte Kanambe effort ya kusoulever na ko bimisa Hippolyte Kanambe ko bima biso ba Congolais avant si sana likambo ona ko pesa bino exemple ya moke bino soki ndenge bozovanda na Kisasa bovandi na diaspora bolobaka ke Hippolyte Kanambe na régime ya Burundi bazosala masolo place moko te mon cher soki bazawa na eza oyo kusangana soki bakiye na réunion ya Nations Unies ndi bakoloba ke biso nyoto toza ba pays voisins toza na relation puisque moto oyo azobomba ba ennemi ya régime ya Pierre Nkurunziza na Burundi aza Hippolyte Kanambe na Paul Kagame
yende azo entraîner bato wana bamosusu balatesika bango bauniforme ya bapays tozoloba nde bazo renforcer opposition ya mboka wana yo kokanisa Nguruziza wana akolinga bato wana bato mibale wana eloko nazoyebisa bino boye Nguruziza kokota na pouvoir wana bazaki na mboka na biso ya Uvira wana na este nde bakimelaka nde baorganisation ebandaka na organisation nazoyebisa bino ebandaka ndenge nini ndenge bazomona kini wana resistance kaka ya bajene bambandaka na quartier moko bazaki obenga Kamenge bato oyo baso yakoma na Bujumbura bakoyeba quartier wana ce sont que des jeunes basali effort basoda bakei kuna babeti soda libanga soda azokuya kuyana yo bakioritere munduki wana bando utiliser wana omoni moto ayebi valeur ya cartouche azaka militaire pour que civil ayebaka valeur ya cartouche te puisque nano akendaka bitumba te akendaka formation te puisque lisasi eleli population ekendaka eyoka nini eza kuna mais soda soki akoki lisasi akimaka avandi na bacoin ayoka eza munduki marke nini ezo babetaki kote nini bon nde kote wana soki bamoni ba civil na Burundi basimbi babunduki ba cartouche periode wana yo ezako kanisa nini ba militaire bazako kima ba mususu bazotika ba arme bazobimisa bango na ba uniforme bandi kolata ba uniforme ya armée ya ba Pierre Buyoya à l'époque voilà des résistances ebandaka nde bozomona Pierre Nguruziza bozomona wana moto ya kubimisa na pouvoir azate oyo ya makelele libanda peut-être mindele basala insurrection oyo basala ki ya Libye kubimisa Muammar Gaddafi sa eloko wana ezoko kuzala te nazo yebisa bino ba pepe Congo bato batalaka ba exemple na ba pays mosusu ndenge bandeko basi basukola bamboka na bango na ndebo zomona partout tozokende tozomona na ke tozoneti bato bazaba bato ya liboma babengana kabiso na Congo Brazza bato bakufa ebele babengana biso na Angola bato bazokufa ebele réaction ezate tozakaka komenacer ba pays wana ezobengana biso bato wana bazana rezo bazopesa biso makanisi bozonga na mboka na bino bosokola mboka na bino voilà nde ngana na pesa réponse na question wana. Merci Shabani Idi mona na zone fizi tukoza na Shabani Idi mona na zone fizi su jeudi lokwa kubera kuvana sasa kumukoloba na si boko zoe mbala oyo mikolo eperepo mais la minute eza mingi te donc to comme vers la souka Shabani Idi monde de la fête to clôturer to yebike to kutambala sina mais Shabani Idi azolobela pona Congo et pona ba individu bon ba bazoloba ba individu bazoloba ba fan club na bango bazokomisa la chef ba parti politique et non Congo oyo nazoyebisa boye omoni diaspora ndenge bopekisaki miziki na diaspora bato wana bazaka kana basekele na mutu kaka ya miziki nde ya ba fan club wana makambo nyonso wana bozaki na yabino ya kini wana bato ya jibe bato ya wera bato ya kofi bato ya boyina boya oke jazz nde likambo bozomema awo bato nyonso mingi o bato ndi na diaspora bato o bazana ba fan club parti politique c'est pourquoi bazana ba fan club ya parti politique bayebi nini liti o bazana yango bayebi nini Congo eloko ezoleka kuna te baso soki mobagobi bato nde bazo ganga babandi olela bali ngando baseka ngando soki elie mutu balela voilà nde adage wana likambo peuple congolais nazo yebisa bino bato ya diaspora on est distrait bakambo oyo ya ba fan club na bino wana bakambo ya ba musique na bino nde ezaka kana mitu c'est pourquoi nazo yebisa biso peuple congolais soki Congo etelemi boy il fallait ba émission ezala ya bato mingi babanda omi décharger pour que soki otala ba émission elekaka na kini bato bazo sala nazo landa politique soki bosolo émission moko ya bosolo ko soki lingala ya bosolo ndeko na biso asala ka émission na kini moto nyonso bazo invité wana aza ya kuganga neti moto aza na liboma na moto un politicien moto aza posé te likambo mosusu nazoloba peuple congolais premier ennemi ya peuple congolais aza congolais ye moko nakoyebisa bino ndenge bozomona ngande kuna bino Shabani soki oyebi ba médiocre ya tribu na biso babembe oyo bazolanda nga pona makambo ya Congo boy eza mawatro nazoboma moto te nazofinga moto te mais nazobundela mabele na biso bandeko na biso bakolabo bakomi très méchant koleka ba Rwandais oyo bazoyiplie mboka oyo bazomema balkanisation na mboka na nde nazoyebisa bino bakongolais tokangola miso ennemi na biso aza peuple congolais soki tokoti na mboka premier moto tokangola bandeko na biso ndoki ya libanda akoboma moto aza na ndako te soki ndeko na yo aza na lingomba wana te c'est la raison pour laquelle nazoyebisa biso bandeko totelemela yango bato tobimisa liboma wana tobimisa koswana sona ya pamba
tomi penché te na ba élection te élection ezala te toza na place ata moko te Hippolyte Kanambe azo renforcer ba arme tala minduki bino nyonso bomonaki na période oyo boza na ba élection bozokanisa eza appareil ya ba élection nzoka eza minduki wana aza mema wapi ezaki ata bamema yango na Beni ekendaki Beni yango nyonso bamemaki na est nde ezokende nde nzela azolinga ke soki a maîtriser est côté ya kutumba na bagroupe mosusu pwese bino bobimisa wana na mutu na bino il n'est pas ya kutumba il n'est pas seul à l'est où azosala ba résistance la résistance eza partout ata na babeni nyonso bozomona bazoboma watu wana puisque terrain eza pembeni ya bato oyo bazoboma bato oyo bazobima Uganda na Rwanda na bato ya Hippolyte Kanambe ba FARDC actuellement lelo soki bokeye na Nord Kivu ekomi bakulu na ba FARDC basi badiminuer bato oyo bazolo balingala ekomi ba jeune ya sika oyo bazobima na kini bato oyo nyonso ya moto oyo ya Katanga nde nane Gédéon Kyungu ba série neti ya ba Gédéon Kyungu nde bazo renforcer kuna bazo pesa bango ba uniforme nde bazoboma bato kuna ozoka ningala kaka bazolo bazomona ke seneke nde voyou voilà na ebisi bino bo tokangola miso mboka ekei biso toza distrait. Merci Chabane Idi Mona zone fils merci vraiment aux convalescence mais lingo bundila mboka nayo merci batata ba mama oh tout azuta ko ande miso balianga ndo partager yango na bozo na Congo Flash desert Kinshasa pe na Congo Popola makam o Chabane Idi Mona lobi en tout cas za lipo na biso so bana Congo to bundela Congo to bundela ba individu ba oyo mingi baza ko bundela batu ba soit disant batu bazala ki ba fan club ya ba musicien so ko hotel ba kombo na bango utangi ba kombo baza ba fan club ya ba musicien baza ko na ba musicien na sima alors ba memi yango na politique baliba kabla suko mboka aussi longtemps que ça profit na ba mwembe ba choko ba luka ba balkaniser parce que tant on lobi que Félix Sekela azali populaire na Kasai Chablani Moïse Katumbi azali populaire na Katanga Kamera aza populaire na Boye Nemanse aza populaire na Bazaïr Mozitu populaire na Bandundu Mbemba populaire na Équateur carrément balkanisation ce que ngobo ya balkanisation ndeni mais yo moto ozolo bandengo ba populaire ozolo bana ozolo balkaniser mboka Chabana Idi mot de la fin du Cambodge ce que yo lobini ya balkanisation te ngana ningina loba mot de la fin mes chers congolais bino bozolo ba bokomi poto bozo seka bato obotikaki na kini raisonnement na biso eza en dessous de la moyenne moto soki asi atamboli c'est-à-dire cerveau na ye efungwami na kwa groupe nyonso ndeko nanga wazoloba awa ya ba fan club yana eza na bamboto mingi bapesi bango mbongo ba créer kaka trouble na groupe ya diaspora bo banda otosa bato oyo bazosala misala te moto azosala misala bazofinga ye tala makambo oyo ya regionalisme bozoloba wana bokomi koloba oyo tel akomi na bato na ye place te oyo ba parti politique eza affaire régionale te eza affaire nationale eloko nyonso ebanda osalama kaka na logique kaka ya mboka bato nyonso bazala ini nde na lancer message na mama Justine Kasavo kombo nanga naza Chabani Idi nazoluka numero na yo na pesa mwa moke oyo nga na yebi puisque ba congolais soki bayoki yo oza na doctorat te oza na licence te bazozwa yo oza moto ya pamba de mon côté nga na banga kate moto oyo atanga yeah. Merci moi ça bien mais beta moi ça lui comme ça bata es balanda opé moi mukela swali pour et si sili déjà to si so sali pare to ko sala ngo jeudi OK swahili voilà ndi nazolo ba mama Justine likambo nazolo ba boy kuvanda na office pamba kuna bako kende kotia yo na confusion ya pamba na bango nyonso oba entouré yo bazawa objectif na bango logique na bango bayebi lobi soki ba libérer mboka baza kaka penepene ba poste moto ya kosala na yo azawana te kota na base bato oyo baza na niveau oyo ya minene te okoyoka ba secret ya mboka na yo voilà nde nazoyebisa yo place okomi na yo kaki ozaki côté oyo na Amérique ozaki na États-Unis to yo kaki banungu na yebi soki ezari mere soki za nini te azaki na États-Unis mais obengaki bato te o expliquer bango nini ozokanisa nini eza na mituna bango na soki ozomona ozolanda souverain primaire te c'est-à-dire elite na yo eko échouer ozaka na groupe na biso o ya diaspora oyo ezaka na titre oyo ya mission na lobilo lelo o ya échec
merci mingi. Merci maman Justice Kassavou ayaki awa okutana ba famille na ye na batu na ye aluka ba combattant aluka ba résistant. Merci à toi Evariste Omana tuka balianga ndo tosuki awa pona mko lelo. Merci à toi Evariste Omana partager émission na toza kozela ka ndongo pour metaki biso otila balianga ndo mo loko asoma ma caméra. Merci tout le monde pour partager émission balianga ndo mokili mobimba balianga ndo état d'esprit maman d'eta kabuya maman Oko Madera Mobundeli ya Congo pour partager émission balianga ndo baake balianga ndo c'est état d'esprit to kutani jeudi na Shabani ilimo na zone président Mungenga merci ndongo zongi okenda président Mungenga na yaki na Belgique na mona que le source de président Mungenga merci à trop de nous le parler tout le monde balianga ndo tout ciao salut.